Salut na ba fidèle nyonso ya Mavumisa News TV Mavumisa News TV ne makambu talara Clarisse Plasma ye moraza na mwana musala na bino bon continuer ko s'abonner et que ça là vraiment bien la profiter na pesa boss ya kolo chaîne oyo mon chéri les papas de mes enfants Dodé Mavumisa Jean Pedro balobi bala munyanga na muzombo. Et ça là, sentiment vraiment donc, on tenir belle place aux Alikuna, na Hollande, Amsterdam, il y a eu un mois là vraiment, car on a eu ça bino que Moussala et les Kamanobane belé, Tozaka pour nous servir, bino Tozaka pour nous recevoir bino. Merci beaucoup na abonné na gagnon soit merci pena moi mon balazana si ma caméra. Yves d'or beauté d'argent mon fils est à Bolingo vraiment talarara. Ba motenope na Moussala ne bon mon aide makitoko boye ba vidéo makitoko c'est parce que Yves d'or beauté d'argent a simbi kuna la réalisation na maboko ya Jerry Kobetox et ça vraiment poison car on a eu ça rabino que Jerry Kobetox alingi ko ningisa Zaïr pamba Jerry Kobetox alingi ko tenga misa Zaïr Hermo Zaïr ezala ko tenga ma Hermo Zaïr donc les lots tout ça là Jerry Kobetox a on a plateau pour makambe bimi ebele vraiment Jerry Kobetox alingi ko luka makambu akei ko tumbola lisusu anima kwa kala obino so boyebi chroniqueuse ami bundela rappel pour na mpanzi na ndenge na ye vraiment Yves d'or merci beaucoup parce que pour moi déjà pas mon Jerry Kobetox bonjour Jerry Kobetox. Bonjour Lazima. Bonne santé. Oui, santé ça bien. Jerry Kobetox. Mais on va toujours comprendre tonton direct. Nan ko na bengo bongo Oyo mikolo comme nzamba direct ata kutu basala au sala ba direct mais yo vraiment non. Ata basala au sala ba direct yo eleki. Izaka nini yango bongo ba direct erno so direct ça ni bulo ka tonde. Non, mbote na bandeko nyonso bolanda biso na Mavumisa TV na PSP boss ya chaîne o ba mbote bele. Talaka Dodé Mavumisa moto na Nzambe. Wana moni moko Sefa Mokonzi. Na moni Karo Matumona de Monaco. Donc on baza ba vrai petit na bango Jerry Kobetox. Ba direct na so to sala moto lingaka plus ba baza la connecter baza na actualité. Ba direct musu to sala ngo ba délire na biso neto finga na monsieur za kapona opesa bandeko information. Ba moni to sala direct mo boye ngai Yves na Gloire Olangi to pesa ke information to ba kosaki ke nani Vasco Mabela kufa ki to pesa ki ba information preuve ne ba chaîne belé zo ki yango. Ba direct musu to sala leti to sala ki ya ser na biso ba lelaki na bandala Nelly Bomé. To zaki na bino non les têtes zo ya caméra to zo ya direct. Et ça va vitesse information. Donc ça te que to sala ba direct poto yebana. Pour erreur yo pena Jerry Kobetox ça luka visibilité c'est que na za ndoki. C'est que famille na ngamo mbapena bo sangela ngabo beta na pour erreur na ko luka visibilité. Donc c'est ça. To monaki yo merci beaucoup Jerry. To monaki yo o maki biso ne loro mo que dans 45 minutes Paris, Algérie c'est Paris. Mais to ebité ma solo ngo qui pendenge nini. Masolo wana omoni ce que tu dis masolo à Paris, Algérie c'est Paris. Les comme ici nini. Bezi ya Zemi. Oh, Beza mutakale sili, Bezi ya republier mibali na internet et sili, et comme ici Beza Zemi. Est-ce que c'est réellement vrai Zemangweza? Omoni siko ba Bezi sili. Omoni tant que ba Bezi sili, ba actualité pe musicale pe zate aller. Yango to continue Algérie Paris. Algérie Simbité pour sauter Paris et Simbité malgré Côte d'Ivoire Kenya et Simbité les lorsque se retrouver na yé na Kinshasa mboka bakoko et comme yo na Zemi télé-réalité et que son babilamba mwana ngole mso kobota mafasa batu misato donc ba beze aussi là vraiment moi lango akobota mafasa batu misato Jerry Kobetox yo ozo mona te que ozo kota na kati ba vie ya batu trop hein quelque part ceux qui va faire na bino na poto bazo yebisa bino te biso baninga na bino to sala no musala moko photo yebisa ka bino moi te ko sa makamno belé ya osala au lieu que okotara beaucoup plus ya kolandela makamno no so Algérie 45 minutes de Paris Algérie c'est Paris Bezi Azemi moi la robota ma 3 bilongi ceux qui ndenge nini wana ndenge lobi wana oza makamno belé ya osala ezaka nini est-ce que makambo ko ke na osila te pour parce que biso to yambele o lelo vraiment et ça donc epesi pasi makasi po okomi ko fingisa na kolo chaîne oyo au travail à capé
moi si j'espère que bien que oyebi anima kwa kala bien pour bofinga na kana ye po yo côté là de Londres na lobité au côté là de Londres mais ozwaka part étant que comédien en plus olandela ki droiture na ebité pour na ngala tala be mission na ebike olandela droiture alikambo ndenge ezaila ki po anima kwa kala ko kota makambo wana na niveau là te mais lelo patron Sibou Mutombo que je salue que je respecte beaucoup mon papa ya yo vraiment yango yoza awa vraiment Nzamba zala na yo awumela na yo kanela lobake abomba yo penza quelque part moni na première haute chambre première chambre pendant côté Nzamba bomba bato a protéger makasi wana Mutombo papa Sibou azala wana vraiment lelo anima kwa kala akomi na niveau que akoma na ko manquer papa na ko benga ngo manquer parce que nga natali émission ya anima kwa kala avant que nga ndima oyamba na plateau ya Mavumisa News TV a manquer Mutombo respect que azoka mwandenge nini ke yo mesana ko bomba ba site ya bato lelo azu ya tie yo susu na kati ya Congo check il y a outa pas profit de Montréal profit la bengana yo ozomona te que quelque part okomi comme fingi ça trop oyo comme mal à l'aise Clarisse Plasma excusez nga pena bato ba komelanga rapide bato ba komelinga bato ba komelanga pena makasi et puis na auto tal émission osunginga na auto tal émission siko oui na banana osiko pena bu pour émission lelo na éviter ce comme émission les aranini mais lelo comme on a 100% ma finga. Ah bon? On m'a anima kwa kala. Aye na ngambo ya Géry pour yebi que Géra c'est étoile. Yeza mamu bimba. Étoile ndeni parce que anima kwa kala tala maka déjà asala nini. Après sa biographie na kota na internet ndenge na koma chroniqueuse ndeni. Akota na kata bulu yeki. C'est que wala fona yambe direct na yamba anima kwa kala direct. Asala journalisme était asala chronique té. Asala moi simo boya pota bala koko mo boya mundela asala ke lokote bavana na cave. À cause de ce que na troisième étage, à ce l'autre côté, on manquait boss si vous moutez. Et puis on a pété, on est là on a sali, Nathalie on a sauce à l'eau na réserve, il fallait l'oba. Il y a tant à finir à ta finir na chaîne. Ne bembe ya chaîne na wana commence que j'ai thème ce qui anima ma kwanza wana. Ya finir ba tukuna. Siko kasi. Siko songa lelo na ningi na finga. To na ina loba na ye. Na loba na chaîne, na loba na radio. Ya finga batna chetan no aloba ba buzoba na combat de l'homme no ye posa na zalaki ngai gérer tant que comédien tant que chaka kongo ya ba comédien ba musicien na tika ema amu bimba mukolo bongo azangelo kwa kusala aja bilamba bien te azwa mundele mobo ya fatigué posa mukanda ya lo ba ser na biso bana ba foto ko bala mobali ya mukolo to ko bala mobali ya mpaka te mundele za kolo pays tu faut mundele mo pays bien Bamindela mamako yake kozoana. Meta musu makambo ezala ina. Makambo nini kozala awela ki nationalité, wala za pauvre fille dans la rue en train de chercher la vie. Nenga zawana, aza eloko côté. O moni so za mutu mbongo, masangana na biso na internet te. Oh, mais on sa boulot pa lingi boulot. Boulot ni na sala, ya beta kayo, monte na auto ta vidéo ne siko bien na ke kayo. Mais ça normal, a osala musala na ye nini mais internet eza musala na ye. On s'appelle chroniqueur, on s'appelle comédien. Plasma, o moni yo ozwa temps ya koyekola musala oyo ozwa temps ya kosala musala oyo omoni anima kwa kala aza rescapé et puis venant par hasard par transit na monde oyo ah bon aza eloko te et puis yeso ka loba na Congo check ye pena ndinga za wana chaîne na Congo check ni neza mukolo chaîne na mais chaîne na muteza mukolo mais ata la siko Congo check makambo esala j'étais msoka anima kwa kala na ebani wapi moi chaîne mombo ya muke azoka téléphone a cheboy ye bide basomba caméra azana mboka sika balamba kamera azana mboka sika balamba micro ya kokana Sibou Mutombo akokai naye azama yele to moni ko doka mutu ndem te sale bo alobi ke yo musala na ko détruire ba chaîne ya batu ko finga na batu balinga yango te e ko suka ka loko lingi okota o matisi susu ba degré na yo ya ko zuka ba ranking na batu na TV ko luka ba ranking na ba collègue na yo donc ezake okobomisi sa chaîne ya Mutombo azokamwa parce que pour la chaîne a bino pesa na tribalisme zelate zana ebisa yo azana ma ele te liboso lobini ngana finga patron na ye ya kala profil de Montréal ouais abio manka na maka epo epa kena na ngamabe ngana moni nga internet des églises te na manka epo kena na ngamabe moi je suis un grand garçon dans un grand garçon puis na lingwele ndako lengisa ngate poso so na Canada to za na poto o lengisa ngai anima kwa kala so bike na manka profil na manka epo na buzoba sala et puis na ye soka le bike ngana boma ba chaîne batu oui na boma ba chaîne batu so na longwe d'élige na longo kasi ye fallait soka linga profil makasi asali j'étais ma kwanza poil fallait ça a continuer na Congo connexion kanga masiko poil ngana eloko te mena tika Congo connexion kanga
T'as l'actualité, t'as la Kenya na connexion. J'ai même à ma couper. Ce qui vidéo moi où tu comptes à Siko actualité à Kinshasa et ça na 1 heure d'état 2 heures d'état. Et Kangama ça va bikolo lokwa toko keleka toko kene na vidéo c'est que toko kene sous ka ko to soki na YouTube total en to vérifier gérer comme ça so kosi biso to rozongela et puis asa fille mobo sans charisme sans aspect sans nyonso asa maman to fille na ebite so na benga fille to asa maman il wana asa maman yeno na age wana et puis a tele ma oloba na ngai ngana za na ba vrai ba mère aleke ba na poto pena ka ba lava hôtel longine bona na ba vrai ba ndeko na Londres wana ye ya elokote. Avant on a poto, elle est trop sale. Allah taka bien, Allah taka bilamba, on met bilamba bateka ba moins cher na poto yango ya Allah taka. Ya lingane o lata sexy tende ba place mabali. Te sexy ala taka nzoto nini na taille nini. Na taille nini taille ki bo moi si yena sima ba bete mbata. Allah ta lamba ndenge ni. Allah ta pantalon bien. Azana bien te ninga sawana. Ana bien te. Et puis alors que Jerry wana ba jie ba chaîne na Congo check ya litutu e bembe na yo. Oki anima kwa kala. Na muninga na hote. Ok, parmi mes mibalo, papa na mukolo wana obimaka on m'a goût aussi la goût aussi les lengi papa mukolo ke no linga. J'ai le garçon ko lingo ta. Ya ok na ngabo et puis alors ba ke ba tiki ngai na finga ye na chaîne. Yeta nga finga ba ta finga ba na chaîne ni. Alors na yebiso anima kwa kala. Kene kayo sala so ke no sokola ba ko kwa mindele ke yesu ba ko kwa mindele. Et puis non belle la ngana ba ke yo sa mutambongo se retrouve na internet. Si kabiso bata passe tout ça na internet yo muta mongo se retrouve na internet ndeni moi si moi sala chaîne na yo ko sala kaka ba o telemisi nini soki iPad o mali bilo sala téléphone ngo teleki ngo na chaîne asala na moi téléphone mo ya mukia et puis ta la place ta o meke ndako na ya bien te ta place ça sala émission so pas décorer ngo so pas tiango ba marque mo boy po bima bien o lala na cave étouffement na poto héros pendant que le balancerie compétence que oh Jerry comme ça so finga ngapo na nini et puis aza soki ni tutu ngala kukana mobali na ya pakawana ngapena ko anima kokala omoni ngo kena ngai na ko sambwisa yo na kinduma na salite wana papa na komisa ezoba ko tsa mibali tina ndako keba nanga pena nima kokala keba na petaka makasi oki ba chaîne ekufaka ba chaîne ba bizaka na ngai et puis ba chaîne batikala na bambongo na ngane yango ekufaka ponga na ko saela mutu te. Yo no za ebi pasa ko engager mutu yo no za wana o so engager to na kinyat ba grâce mbizi ba brasa villoise ba engager ba na kinyat yo engager ba tout te poani yo engager ba tout te poani égoïste mo yibi moi si munoko solo et d'ailleurs non za ebi suba ngana ebi histoire à vie na oh mutu suba tina ba age ba 16 ans ninga za na suba tina ba age 16 ans et puis na ba age 3 ans ba kanga kindoki so yake loba na ya nima ko kala sana ba tanga basi et puis aloba ke na poto na minute so ba tangi basi. Oh, va sur réunir internet, bah combo na assez trompé. Alors bien que batangi basité mais ceux qui batangi ba chroniquer. Ba chroniquer. Na za la kin, eza la poto donc il y a za deuxième donc on va place mané so ba darling love donc boti ka no ba Pierre anima kwa kala de makam. Bino bozala bino na Kinshasa. Anima kwa kala se comparer na ba fio baza na poto. Ngana ba notanga na classement. To tcha na classement il y a top 5 ya ba fio ba otala ma. Kotanga ba osala ba base ya osala ba directeur finga na te mais ba chroniquer so ba sima micro et puis avant de toucher cœur sensible yo mona cœur sensible a toucher wana abi angela cœur sensible à côté mai abisa cœur sensible que ya za muninga na yete cœur sensible nem da sala kutu ke azela concentrer na libala na epo ya za masa libala ko sala mama mwana te ya sala ndenge wana ye aniso ya nima kwanza wana cœur sensible achaka mtu micro anima kwa kana na émission na sa cha mtu ya micro bo ndenge ochenga micro cœur sensible à micro et puis Nicolas a un brassard. Ali m'a encore na cœur sensible. C'est yondo luke cœur sensible makamla. Tena luke na makamute. Ali m'a encore asila gu yena sana ta batikinga na mutaka na mbetu bona ko sala eloko te libende na libaya. Mais tela nzoto cœur sensible, tela nzoto ya mwasi. So ya se comparer na cœur sensible. Yebo za bande ona basi lelo ndo finga ni makwakala boyso ani makwakala a pété oyebi ki ba pété ko le kangate. A ko pété ko le kangate place ko samoni mangamba ba no ngata ngana pétaka yo pétaka. Ngana ebiso ke na tangelo 5 filles ba origné na poto. Cœur sensible. Clarisse Bibinda ndeko camarade na yo. Otangi koma Karim Mokondi. Clarisse Bibinda na Bibi Clarisse Bibinda. OK. Karim Mokondi za na Kinshasa zo nyo kama na moni. Mandoi hein. Because c'est héros. Mandoi très intelligent. Clarisse Bibinda, cœur sensible. To suis ndeko na biso magrasa la nepe mo ba délire mais ya tchaka batu micro. Grâce mbizi. A tchaka micro. Pour différence c'est ça muto tchaka sala ka Clarisse Bibinda, cœur sensible. Na grâce mbizi. Grâce mbizi. Voilà, regardez ba comment on entend.
la combo. Et puis c'est là tout son ananu. So toke ce qu'on a direct. Na batu basala ba direct. Ya l'équipe mamingeni. Ya mamingeni wa. To tchesi ko na batu basala ba direct. L'équipe mamingeni, l'équipe qui sa kitoko. Na base na minute na poto. Laetitia kitoko Manuela kitoko. Ah voilà, na minute batu basi bakangi poto na minute. To moni ba uti ko bunda guerre na bango mibale e kangi pe poto. Yi asala nini? Et puis nzoka ozana Congo connexion. Mais na yo ki otangi bat nyonso otangi Marie Laure moi kato za na problème na. Te wala ba yuma ba sans esprit nga tanga ba yuma wana te. Bango nyonso to na ba nima kwanza na ba za ba ndenge moko. OK. Zo comprendre. Moi ça modèle wana ero akolo ba nga gérité. Nga na za mobala. Otangi Diana Moletin. Nous ya mopandisa. Nani wana? Nous ya mopandisa. Journaliste ya profil de Héros. A comment journaliste à profil? Oui, alors ça là. On met ça la boss. Congo. Hier ça la boss. Darling, ça Congo nini? Hier ça la boss. Congo connexion ya profil. Hier ça la boss. Héros comment travailler pas moi? Non, azo travailler déjà ça côté ma vidéo. Azo travailler moni siko ke. O monique ngai ba chaîne nyonso na leka ke kufaka. Moni chaîne ba opende kufi ememi ya ke ça pas mutu. Tala niveau héros. Donc nga naza mona fumuki mbango so solo nanga bientôt site non na sima délige. Donc anima kwa kala oza bientôt oza mango Congo Congo so bondeko. Te wala na bomate wala za chaîne na vie na ngai. Wala za chaîne na vie na ngai tika na ngona ba biloko na ngona ba tulem su ba force pena bo bazate. Moni bia biso classe plasma. Toza to koti tourne na internet. Nga ça ba 20 vidéos par mois. Na teka matro na poto muto ebi ngate na poto lo baka peut-être azane muto na soloka. Donc on comprend na teka matro na poto. Mais batu le roi banima kwa kala oyo asala ka direct mazana asala sans batu batala ke so moni ba 10000 vues wana batu batala ka ba goûter ka bo tata mutata la émission mobimba asala eloko malonga lo bagati asala l'art de parler te asala na déontologie asala ngote à côté na musala au par hasard. Et puis et là on laisse peine na binanga abanda ko tala ngai tana ndosa na Congo connexion. Na Congo connexion ngamna za ki cordon na bango nyonso. Journaliste et chroniqueur en Osala, ben mission ma casse na connexion c'est moi Jericho Betox. Nani soit ça. Mais Jericho Betox yo peut côté marama de Londres ma casse anima rakala lobby ba $1 na ba $2 au président de Londres on a pesa embote na moi sina maman Charlie Malula malgré tout bato na solo quand même ça la kaneti biloba lo balne ba mesana ko panda ba couple ba tout vraiment bo vanda bo ko la bana on a baza on a besoin na bino bo ça la soudé bo ko la bango siko anima kwa kala mama moya mukolo asila gu asila sentiment alingaki sikoyo ba baza ba lekipa na ye bakoma babaka bwana. Donc il y a business à qui a bon. Si on commence à coloba bon, est-ce que vous avez une relation bonne relation dans moi s'il y a des bonne relation ça a que moi camarade na yo akoki ko m'appeler camarade na nga. Mobali na yo asa bon frère na ngai. Ozala ndeko na ngoza ndeko na ngate. Delo na za ndeko na biso ya musala. Tokoki ko linga to moni yango na biso ba comédie bele ba na kin ba sans esprit. Lelo so ba finga comédie moko ba comédie bele ba lobaka te. Mais pas bien Bouzoba la mine peut l'équipe. Tout le monde a la Bouzoba. L'église écoute na Bouzoba. Na lobby l'église écoute na Bouzoba. Mais bazaka ini. Vous comprenez? Moutalo beleki président de Londres azakité de Londres président de Londres appelle ça ngambongo te. Tout ko zani na arrivé tanga yaki. Anok pe ko kabula bilamba na zonga batu bazo ya kozwa. Mais nga Jericho Betox na zwa kité puis na déranger qui était. Ce qui na lobby bon c'est parce que ça ndeko na biso ya musala. Et puis balingi ba salir mona batu za na famille na ye. Charlie Malilo Dior ba salire et pas ya mwana mwasi mo elonge kauka azala kwa nyao ba maquiller et mo elonge lokwa likako ba maquiller allez aya ko sanini ako finga Charlie Malula elonga Charlie Malula est-ce que hier azo ke kotonga aba de londa tonga kiasa na ba audio si lelo na chalo boko na ba kata abimisa audio omoni ke zayi buso ba ndeko do na tika eso na lobi te et pas solo ba Congo check na sana kanda na bino e bembe ya kanda na e bembe na bo sangana oki ani wakokala si vous moutez mazamu ninga na yote ok bon na pesa ko na ezaka normal pour na nino ba bongo po oyano pe kinité mais ba famille ba biki oyano ta kinité tala niveau boza na ndeko na pota ya ne kinité ka ko sala ba direct zangatina na chaîne moko zangatina ce que je t'aime makwanza keba oza Jericho Betox de cette presse
Jericho Betox kiti sana mutema ko finga trop bope zo sala pe bien te donner ma vumisa mon ton nzambe mon boss mon chéri mon boss ya kolo chaîne ep sazu ate vraiment vient nga JP pendant 5 fois ballon d'or mutema baté maman fi ma vungu la courtoise na kati ya London moi so toi so tia bastion so pandi ko bi Clarisse place ma ba kosio bilamba ba latio bilamba na ba photo na ba vidéo ngai na otina bilamba en chair et annonce au simbango au lati yango au na plateau au présenter émission donc maman vraiment maman fille ma vous la courtoise vraie chérie à solo Jericho Betox ndeko la bino Rafine Tumba balobi a fingi si baluba a sali direct mutakale monani bon ngala tala ki yango tant que chroniqueuse parce que eza news faut que tala yango parce que tant olingi o tout na question so c'est pas muto o intervenir pour yango il faut tala yango na monaki mutakala ya Rafine Tumba te mais na moni moi na moko boye naza na temps ya kotanga komo te pona kofula ete Jericho Betox balobi ke Rafine Tumba asali soni ya baluba po akote la Fabregas bien fallait que ça na Benoît toi ça mutakala yo moni vidéo na Rafine asali ndenge nini parce que otali yango pe en tout cas la félicité aux a vraiment connecté moni mon esprit fait kitabouye pour ba petit mususu ba ndoki mususu ngana obenge ndoki Nima kwa kala keba na Jericho Betox oza goûter. Comprendre? So za moi si même so ngaba la tata na mkote. Puis so ba kenga na film mobile na film mobile no pona buzoba no busoto na keba. Keba na ngai. Rafine Tumba moni eloko sali na bi ke ngata na tele video na beke bato bili ba kobuba. So tali bato bele ba fingi video na ba lobby. Eza bataka mususu. Kao quand on peut bango pe serimo basala ka yango o bango pe bamona kango normal tiano mutakala sala no boye bamona na bango normal mais le loko Rafine sali yango Rafine kuta sali yango na kata Benoît et puis bomoni bia lobi libele na ngai mona na te mutakala na ngai mona na te c'est normal agarda ngai mona na te mais sikoyo bango bamoni sa pena bolumbu na bango nyonso bantu na bango na ba partager la bango ngo ba sepela nango bamona ngo eza mabeti le sikoyo o moni avantage à Rafine asali eloko wana Rafine azakadi na ndako bien azakadi na mutuka a voyager akendaka ba poto aza fille ça complexe et puis mwana muluba oya kolia ye sans pilipili ko nozete pour ça ba fille ebele internet na kamera ni makokala loba yango na ebiso leti ani makokala faut ko sombele tala pilipili ebele pona kolia ye moi ça si la gubongo na mobala koko bongo nga Jericho Betox na le kana so libabe vina mo na mona asubola mute. Donc Rafine Tumba za fille moko oyo nga na kolobaki moni debe sila batebele na poto ba comprendre que aleki l'autre là asali yango pona kolakisa mutakala te asali yango pona kolakisa kanda classe place mamoko musu pesa lo mona Jericho Betox na décalé internet des églisités na ebisa pe pas comme les autres supporter nga mameza musana nga na ebisa na meka ko ebisa moi mukebongo. Donc pas comme les autres pas ndima na maman nga benge maman c'est fini ndima bongo na te mangé ko ndima na moi passe mais ça ndima bongo ndima nga bongo pour buzo bezo le 4 d'internet lelo so ba finga Rafine ça bataka wana to bango vérité ça bataka mo ya mabole bango ne ba finga Rafine Tumba na nini ti lelo mwana sala na sala sirigite na lukate ba benda emisu na sala bo tala mwana muluba ya kitoko ya bien bongo na so ba be je pèse mes mots ya kolia e sans pilipili misusu o basa ba koma ngai basila gu bama bole wana bakimbongi la wana basila gu basi moko bo so basaki pena so beto saki bien na kati ba ruya okiko zo tétanos ne basa wana na ba bala na bango mibali batama mama ba lesibel mususu wana gabe maneti ayeko tia chapeau on dirait ba kadera sera Mobutu tala linette atayi na ete vraiment donc linette na sol alati wana e mona na ebimaki na carton mo batinelaki mabole apesi na kanda kaka isateka azwaka eloko mo uti poto ala taka manette mais tala ne manette bimiso nge ba Gister gabe na to niveau gabe wana gabe susu nini wana gabe manette te yo chaque jour ya kala makambasika gabe manette na ye na de biloko ebi gabe manette za kombomo na ye na bide biloko gabe manette. Donc mutu mo alati eloko mo boye hôtel elongine facile à dessiner donc wana bana bosa bazo musala ebele te face omoni yo bato bazo mo musala mais ça bilongi mususu surtout mwana no solo bana finga Rafine wana elongi lokola moya mwasi ba maquiller ba tie ba rouge à lèvres na ba fard à joue
Moi banova na yango amoko Karine nani Clarisse pona ko benda na Karine mon konzi mingi na ça permet na Karine Poutou obi Karine Poutou obi Karine Poutou na ça na etro au moins pona benda bureau ne botambo na il faut tale longini obi ba bureau musu poko tambo na ba ona yo na ye poka ndenge moko mona na zakana yolo na ebi azaka mal répété et puis lo soye abunda kata nzambe bako finga rafine te rafine leki bango ya cha mutakala pona nzela poto prévaner lelo Algérie bo moi mi Kinshasa beze si le komi beza zemi ake kosomba bilamba moni beze sili donc atika finga rafine tuma so sala pona luka eloko te azaka na mo prévaner moi so la sel moi so kabila batu bambongo na plateau na émission ti le pas continuer ko sa émission yo soutenir anoka mabe yangwana yo na tendresse dibinga lisusu o azo sala azo continuer ko dévoiler ba secret ya batu mobala batalingi makangu na kishisa ye faloba ko tipa sa poto boye tout ça na ina zongela mo eloko mwa muke na moni nyama wana ni makwakala zolo bake o yo sibu mutombo ozi photo wana on masque ke on point poza ndeko na bino baluba nyoso boza bandoki ani makwakala omoni ningo za kelongi mabebo ngone longe kauka mosa sila mosa ngai mosa bolulu omoni ningo za boposa ekolo oyo yoza soki ozalaki muluba tala mona muluba za na plateau to sa na émission tala Rafine Tumba tala Darling Love nano tenga loba na baluba tala Ariette Kashinga yo kokana bana baluba olo baki baluba nyoso baza bandoki yo ndoki bakanga okindoki na âge à 3 ans na école semikate tala niveau tala na 3 ans tala na 3 ans bakange kindoki na école na gardienne bakange kindoki alinga pesa mwana batu kindoki puis na nini na semikate obi alinga pesa mwana nini na âge ni na amdale ko lia déjà misuni oyo batumbaka na ndaku ya kindoki bambe pesa ngame mango na classe siko lelo ya ko batu po continue internet aussi paka moko ya mundele ovanda na cave Europe na mwana mwasa poto mwasa bien fi ya talent ovanda na cave na koko mwa mundele wa mvuta po kotaka mibali kuna basilisa kao ba mampuya no saka nango bo sali après obimi tala na yo pété pa moni yo ngo ba opeta kana opeta kate mwana peta kama makasa ni makwakala keba na ngai noko solo bisuba. Ouais, j'ai recommandé ce comment qui aime ça vraiment na souka entretien na biso ka ndenge zalaka merci beaucoup na yo na nous bambote ka ndenge zalaka alongola kombo ya sibu muto balongola kombo kongo check to kalikila ka yote atena ko siete te me alongola puis na ene lo mo mikolo yo soki azo continuer a retourner vie ngombe Vingombe ne suna. Vingombe retourne à Vingombe. Mais anima kakala pas au tcholo lobi ke au sali pe émission pe vraiment Yves d'or excusez-moi vraiment il ko échappé ngana mutu vraiment azo tcholo pas lobi ke au sali Didier Masuki ba émission parce que ngape mutu boso na bana ko yamba yo na Congo check au sali ba émission au tel pe ko zo bon roté au lembi na yo pe azala makangu na ye pona ye na ye baza bata bato na soloka azala makangu na yango kote ibongo no ye bandi ngana olemba te ngana zala na chaîne liboso ya anima kwanza na zala de na chaîne etalama et puis nga héros na ko luka visibilité te omoni yelo ko esale a diembela pa géri toko diembela oni nga diembela pa nanga anima ko kala ngana kalikila ka ote kongo check kalikila ka ote oza moi sa poto zala constater ti pa na bino ti lelo nous pas on a mis les non clôturés et puis bo foutela ka famille ça na état bien te bando kenda ti lelo yo moko peno kanisa to bengisa ta mutu moko te nous sommes encore dans nzela na kofingo makasi et puis ofinga sala mobile no sous deuxième tour keba na ngai parmi ba fille apoto na kalikila ko to za bien te oza na poto moya bien mais ozo fa no nyemu tumaza na bandundu apoto keba ngana en Afrique c'est normal so bi na souffrir c'est normal en Afrique mais ngaso la comme na poto na ko za na longia gabe maneto yo za na ngwana te ne longi lo kwa mbo moi c'est ba makia auto bota sikoyo douleur zo sala e keba na ngani makwakala. Ouais, merci beaucoup, chérie, comme étoque, c'est bon comprendre, chérie. Car chérie, à celle de micro, de caméra, et surtout que, soit on a pour ça, on se déchaîner, et ça aura toujours, et puis ça aura ramené, et chopé ça, oyo. Moi, bambote na baye, yo, asmak la canadienne, place mazole, la lobby solo là, pour solo landé, on ça la maramba bien, hein, pour solo landé, on ça la rake, la rake, ce qui binoté, tout ça, t'es quoi, y'a goté business à zole, la raka, pour solo la rake, après ça la bien. En tout cas, bambote na nga na opesa na ba vrai na nga batu balinga ngai
na félicité na bato no surtout batindeli nga lien ya mwana mwasi ozoba mwana mwasi omunoko solo bisuba et puis ta ya mabe ata bien ta yo ne ozana osila gu okoma ngai so batiki nga na yo kana mukina mibwaki ata na mai na kufi pona ko supporter mwasi mabe asila gu lokwa yo te yo baninga bazana poto kuna basama kama minene baokele banya yo ki soirée ni nikuta ta poto yo kenda et la mai ne olata babilamba ya kato siko ya kato ya poto na ngosiko première mesa so quand tu as arrangé bilamba mabe na poto yo mutola tarango oh le banageri ko beto. Merci beaucoup na Zmak la canadienne, merci beaucoup na ba vrai na nga nyonso o bolingaka nga, merci beaucoup na Adel Kanolo ko bangelo ko toza na Australie. Australie ba papa ba kendo Australie ba nyonso ba kenda ke za vraiment Australie na réserve maman ko mon vieux le mystérieux Real de Madrid JCK nous et bi mwana mu Congo ya solo ya sérieux ouais tala rayo 4 de mois voilà donc aux en Australie donc zala yo muta ko meka na yo te oza vrai Jerry Kobetox ba musique na biso bozala toujours toko bimisa bato ba lo ba sala mansala mabe anima kwa kala soka yininga lelo oki maloba lobi ngai de Londres pesa nga ba 5 francs ba 20 francs pour na fingai na finge pour na bongo te ba pesa nga bongo te na pasi asa mona mukoni na lelela tindi nga code ana faux chéri moi si nga na pota hotel matin moi nga pota tout ba tina mundele tonga preuve na mona ke moi na atanga na poto comme on est pas comme les autres. Na bangi nga rasul ngotanga comme ma mère. Oh comme on est on n'a pas comme les autres. OK. Dans la sopa père western moi tinela ngo on l'appelle comme pas comme les autres. Nga est-ce que on a rolenga ye moi sa poto ya modèle wan. Ya taille on a sima exact. Ça monte na ba yo parce que Yves Dor azo signalinga déjà na réalisation kuna donc a continuer vraiment Mireille Mungani ba vrai na ngai na pesi PDG Gildas Gislain Boulou na peso bambote bele moni ba to Jerry Kobetox ba vrai Jerry Kobetox ndenge na lobaka na komi na suka soko moni ke na lobaki mabe supporter nga loba bolimbisité po ti maloba ngezo bima na yebike na ofinga na yebike na loba ba vérité donc supporter nga bongo po internet et église bato ba komi ko leka na trop ba fille lokwa ba nima ko kala sans aspect sans beauté donc alinga leke la Jerry Kobetox afinga Jerry Kobetox na li tutu nga na moi mobali kitoyo ngina koma kitoko ne na koma pede keba na nga anima kokala keba longola lapa kombo ya kongo cheke na mnokono na si muto maza muninga na ote omoni papa wana aza mukolo tane ngaza papa ya ko lia ya ko tumba ya ko yita tane ngaza gu papa mukolo yo moni aza kwa mobali wana sila mai wana mai akoma na mai ngai wana keba na ngai. Merci beaucoup Jerry Kobetox na profiter na pesa mbote na vie nanga Yves Malou papa de bébé Kinshasa makambo balobi Kinshasa makambo ne page ya solo donc vraiment bon s'abonner na chaîne wala et kosala kitoko makasi na page wala Kinshasa makambo ya vie nanga Yves Malou papa de bébé abi plasma lala na pavement okosepelaka mingi te mbote mingi vraiment na Christian Luboya mon petit frère chéri on a lingaka mingi vraiment ba mbote ne place azali mbote nanga vraiment na famille nanga baza na Londres Dolly Kamiende moi ça libala Karine Kamiende moi ça libala Flore Kamiende moi ça libala tel niveau héros vraiment donc yo vanda loko calculer plasma et repé ça venait pas si quoi à ma petite sœur chérie ma fille Nzei moi ça mundele les qui nango na banabete la ratolo la France maintenant oh abala mundele côté langa mindele ya famille Victoria zo pena cousin na cousine ya mindele donc epé ça pena kitoko makasi vraiment mbote mingi vraiment na vie na ngai mon vieux visa le vieux visa vraiment ba moto no na Amsterdam place aux Ali mbote na ngai lisusu na vie na ngai c'est femme au conduit les grands boulunguer ba mbote no yango na Amsterdam vient nanga Michel Diasona mana on na Kinto Dondo e ba Dondo akaka mon vieux Anita Ndoma l'impératrice Anita Ndoma ya vienanga vraiment empereur fils Kandolo yanga ya kati ba moto ne belé Gelor Ukani Samuel ya yango wana Anita Emmanuel ma fille chérie na linga ko mingi vraiment ba moto no pe belé place aux Ali moto nanga lisusu vraiment na vienanga Bernard Koy babi solo la po et ça la ka bien vienanga Valentin Congolo les grands chinois vieux chinois na kati ya Allemagne et na kati ya Hollande ba moto no vraiment et belé ceux qui n'ont côté maman madongo ma la femme du patron la patronne madongo ma la patronne 1000 fois patronne
place aux alliés vraiment na Suède bambote no ebele na yana biso ya Fioti Ngoma bambote no ebele papa biso Fioti Ngoma bambote no vraiment ebele bayanga nyonso ya Gauthier business ya yo yango wana moya ya chéri tala kaka yo Mibundela TV eza wana bo continuer ko s'abonner et ko sala vraiment bien Bibi Chirita TV pesa wana ya pire mutu nanga vraiment yanga ya kati vraiment BBC Malou Bibi Chirita ya donc nyonso eza kaka ye quoi bo s'abonner na chaîne wana et ko sala pe bino vraiment vrai bien à ma fille chérie Victoria Marinée la Camiende mon cœur là où le cœur de plasma se repose motema nanga Victoria hein na papa na bango Dodé Mavumisa Jean Pedro Kolo chaîne oh vraiment mon boss mon chéri mon amour Yves Dor beauté d'argent na sima ya caméra merci beaucoup mon fils pour na musala ozo sala et ko sala toujours bien bon s'abonner toujours na chaîne Nabino Oyo boko sala jamais déci plasma yemo kazawa makambo eza makasi vraiment papa Sibu Mutombo hein Congo check TV ndé makambo hein toujours likolo quoi botika la bino tokutana la prochaine émission Oyo koya